le président russe abel e bien désidé ya kochanger cortège mobimba ya mokonzi ya mboka tata ekolo félix antoine tsekedi cio après koyoka lisolo ya mwana wana christian malanga e letou pwissan poutine azwi badécision clé mpo na ko rassurer encore sécurité ya mokonzi ya mboka alingi apesa mokonzi ya mboka cortege ya v véhicul blen2 e na v véhicul bln2 wana eza na 5 caractere epremier karaktere ya cortege oyo mokonzi ya mboka azokoma na yango ata oce piège liboso o bombi moko boye premier karactere ekoneutralize bomb wana mwaebeta eza te dm caratere ata sinyper outi états-unis otire ntango ekokóma kaka pembeni ya, ya véhicuble nde wana monduki eh, yango eh, masasi obeti explose yango moko tme caratere na cortège ya v ve véhicule oyo oh mokonzi ya mboko a bando kotambola nango soki azotambola mweecamomoo eza na nsima ya cortége ya heufe de l'état ntango yo ozoya na nzela okomonakisucortége wana te okosenti lokola fue lokola milingi ezobima olimba cortege 5 karater soki obeti misile na cortege wana sa na sagese ya cortége ye moko abimisi misil, misil mosusu likoló Et exploser misil oyo obetaki don eza convwi oyo oh, chef de letat kotambolamo mikolo boyoba ete sécurité ya president félix ekomi rasire e bavéhicule blende ezouta rusi ezo yawa tala como letopwisa poutin azo rasire sécurité ya mokonzi ya mboka na monde entier e soki président u atindi ba véhicule wana ye awa président félix akokoma dme personnalité na sécurité na monde entier eza parmi batwali te tokosola biso awa ensemble tokobeta dossier ya mama yebo hôpital de référence de kinshasa ex mamayembo eala en isikawa ekomi ndenge ninaaavant bazalai na frai de onctionneent sikaa frai de fonctionnement eate ai y n férence aaavant avec fra de onctionneent sikaa sas frai de fonctionnement ome jedi n dié fenceda a d a aide ctnt o oyo yabatobandaa o de fonctionnemet ezalaki te bayana eloko moko toy bakotisaki neti ya sika mais sas frai de fonctionnemet médecin directer jea paul nzambi na administrater gestionnaire mama na biso lomumba na fond propre balakisi volonté ya kosuka mokonzi ya mboka mais pendant ke bato oy bageraki avec fi de fonctionnement ils ont rien fait et mai bato bakosala na fond propre ezo permettre quand même o sentir baavance eza parmi bactualité ba tokosolan biso awa ensemble tokobeta lisolo ya senapi service national desapprovisionnement et de l'imprimerie sénapi en cycle oo ekufaki depuis 190 linspition du chef de l'etat felix antoine itsioo nde senapi ezongi en époqe ya senapi série ya tata ekolo mobutu azalaki asome ezalaka meilleure imprimerie de valeur ya afrique centrale en absence ya tata ekolo mobutu batoy tou bazalaki asome de letat bapansaki sir senapie te dans ta boite d'école depuis quand là maintenant on me considère mon dit Tata École au Félix Antoine Segui de Chilombo. il a bel et bien dit les imprimeries de valeurs à l'État congolais parce qu'il n'a pas non plus fait bah en premier un service à l'État qui est Sénapi. Et que le Congo mort à l'abus emploi et continuent ça se passe comme ça dans tous les pays 23% au ya garou la frais de fonctionnement il me raconte c'est à l'État eke na makambo oyo etali balesimprimer de, de valeur ekozala sedurise en respecta linsplution du chef de letat biso banso tomei balesimprime de valeur ya létat congolais na senapi ecreele congo mboka na biso emploi ekotisi mbongo eza parmi batwalité tokosoolaa biso awa ensemble bonjour bonsoir çadepas eye kolandi émission ndenge tomeisana kosoolaa biso batwalité politiqe La République démocratique du Congo Bongo pia bino président Sadjundondo autrema dit capitaine de l'équipe charge Yamatete ba ben, jaso rapporto motena bino nyonsobisika wa pied jo ami bino bana Rwanda motena bino mona commentaire bana Ituri bana ya ya Beni bande esté ya est partout place ba congolais vosa Mbote Nabino pourquoi pas toper ça pe na ndeko o aza nsima ya camera mardoshe a diner image lebosfeli andridemikili kalité oyo boomonaardo leboseli andridemikili mbote nayo place owapi ezwamio pourkuapas toremekise bato oyo tu basutenaka vizio ya mokonzi ya mboka tata ekolo félix antoine ekeitibole secrétaire général augustin kabuya meller secrétaire général nahistire ya udps ledjapatrikekay Aigle le DG Youssouf, Abili Sambi, le DG Désiré, Kabongo, le directeur de projet Alexis Sangi, Matanda le directeur Maya Kawasaide Doné, Maman Terese Mbungi. Ceux qui nous amènent moral, nous sommes un, un, nous sommes importants. Congolais. c'est Wakongolet. Tukomi wapi, Mbokazu kendi wapi, Niniwa nouvelle Asika et n'a mboka. biche je m'excuse, sans plus tarder. le president russi oyo aza na cortège ya koleka bapresident tou ya monde entier adeside ntango ayoki mwa -ba baventure -ba oyo to kobeta na kenyawa ya mwanana christian malanga mwana natali film a, -a, -a commando ayabi na mekae na vehikil blende oyo ezouta russy mokonzi ya mboabandotambola na premier caractere ya véhicile wana eza nini oko kotia bombe liboso obike mokonzi ya mboka azoya otie bombe mais na sagese na intelligence ya véhicule blende ya mokonzi ya mboka edétrwire bombe mwo explose eza te eza bavéhicule oyo président poutin abandayi kotambwela alingi le même cortege wana president félix mokotamboana wana premier karaktère atotse bombe toka vécile wana ezoya mo bombe explose eza te eneutralise bombe eza na ba ema na bakati ya ba ema wana eza na babiloo moo ebwakaka soki ezwayi liboso nabosnteremeloko ango soki ebwaki dejà yebaka eloko tokobeta moy explose eza te edxème aractre sia ir sapere dimd abeti lisasi ntango ekokoma na vitre na paraprise ya véhicullend wana e, lisasi wana wa e, e, ebeta na kati eza te pare yo sper did lisasi wana ekozongela yo esa lokoli etendi ezongeliyo Et troisième caractère, ils ont 20 véhicules, il y a sécurité à mon compte Deux véhicules, il y a surveillance. Donc deux véhicules, malgré ça fois qu'on s'est rapproché, ils ont les autres. Malgré ça, mais deux véhicules, il y a sécurité. Donc on a 20 véhicules, mais deux on a, ils ont ça en sécurité. Et ceux qui est monis, par contre, ils ont protégé

e 5ème caractère ya vécule wana eza na missil moko bima atobeti misil misil de neutralisation ebib donc il faut savoir que président félix akokoma le résidnle dexième président, le, le, président le, le mieux sécurisé da monde antier le premier osala ye moo le tpuisa d présiden félix na biso bavecile wanako ata mokonzi ya mboka atamboli nna baraproche te yango moko ezosala mosala ya baraproche yango moko ezosala mosala ya kosecurize e yango moko ezosala tou e le president poutin adecidé alobi te bavecule wana eya bongo na kinsasa ti bacemen tozobanda bokosantike bavécile wana ekozala bongo na kinsasa poe rassure secirité ya mokonzi ya mboka tata ekolo felix antoine tsekedi tilombo kongo ya lumumba kongo ya kimbangu kongo ya kasavubu kongo ya mareshal mobutu e kongo ya dore eed amolumba deres memar kongo Il y a président Félix Antoine Tiseke de Chilombo. Ne jamais trahir le Congo. Vous allez voir le Congo nouveau. Ça, c'est un Congo nouveau. Le Congo qui va parler face au monde entier. Le Congo a bel et bien déjà parlé face au monde entier. Pas le truc où la mort nous vainc. Je suis na este du Congo. Non, FADC

namakamboyaetebandeko nango yaeste bozala pena kii ebozala le arse kar mngi te lisolo ya este esosila tokobeta esuna bino te lisolo yaeteooobetonernete kar gi te bakokomprendre ke makambo oy yonso ya este pe eeae armée congolais a se donné au fond Les militaire na biso au fond et ba militaire na biso soué bango komi ba rwanda de détermination makasi et na wana ya ba m23 ba en désordre. autres et non militaire très en colère très fâché soki bamitene so so na biso bazwayo bakutu soki tozwi mme tratre na kati ya frdc tokokata ya motu alors akutana na yo m23 akutana na yo corneyi nanga akutana na yo bertin bisimwa akutana na yo sulutani makenga okosenti koma frdc baza t fis monté ya pwissance e felicitation na mosaa kitokobafdc

ya kotalisa poul kagame ete et complo macravelut contre kongo abur pia koyiba biloko na mboka na biso abur pia kokosa makambo na bacommunauté internationale abur pia e rwanda wana soki penakimi ekoti na este boyo ba ete nzala ekozala ya makasi importance ya risherche na bango eza koyiba na mboka na biso bapreside mpe bazalaki lokola baakordaki yango prsidtalobi nit cop wana abuupi merci e félicitation no frdc na komportema kitoko na ndenge bako bugele bien e na ndenge bako secomporter come ilf parcqe mokonzi ya mboka azalaki na eloko moko alobi déterminatio na biso eza 0 illdéerminaio sokihe deja

bakobundela pe mboka donc jedis bien bakobundela mpe mboka isolo entra de, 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 de mettre tout e marshe et le gouvernement kongolais bate nyonso anjer mosolo baminitio tutu anjer po tosunga bandeko ya beni batambola balalapundi kitoko potosunga bandeko ya masisi na bandeko ya este nyonso o e déterminatio eza wanaioloezy oose tokokita mme na este kuna toyebia bino ete chef de letat ezalaki na raison ya korassure bino il est leto premier présidet place oyo bitumba e kobundama akei 1 moi lsappele le presidnt flix moonzi akitaki na este prsnceya che deletat na et ealki aas ebia bino ete détermination eza sa i il etela le hef de letat panda u mois naese mpo na kokonsole bino mpo nakoloba ete ngai moko na zawo e esili mpe te aprometaki bino na koya akendaki pour qelques jour mehefre asali u moi ilami sa volonté politique osi et auvi de tous pourque notre pays ei en avant congo ya kongo ya kimbangu kongo ya kasavobu kongo ya chombe kongo ya maréchal mobutu kongo hey! ya dorter ettsekewamolomba ders memoire kongo ya président félix antoine tiseke dichilombo ne jamais trair Le Congo. Vous allez voir le Congo nouveau. Ça, c'est un Congo nouveau. Le Congo qui va parler face au monde entier. Le Congo a bel et bien déjà parlé face au monde entier. Patrie ou la mort, nous vaincons. Dossier à Mama Yim. Hôpital de référence de Kinshasa, ex Mama Yim. Par avant... Azagin a fait le fonctionnement. Maintenant, rei de onctionement te mais ya une différence ya bapresedent oyo bagere pandant 25a bazalaki na frei de fonctionnement ison tout bafoue détourne oezalki te ntango chef de l'etat y alobi te inspeco général de finance makambo amboaa e ntango bapresedent bakei nouveau comité eti amédecin dieter jean paul zambi nay administrater gestionnaire mama na biso lumumba batye volonte na kati ya hopital y mamai bakutaki basalg e oyo ezalaki oyo alanga nzembo carmapa alobaki harmaposhe tango le médecin diecter jean paul zai aiaestionyaa aretifie nzeo ayebakiya mabe pourki aretifie nzembo wana aretifie mpo amoni mosala kitoko oyo okomi kosaaa na fod propre ai de ctintédin deé ea al zami na od nalob bin prpreai na kati hopitale oyo ezalaki te panda 25a ya bat bakei sane ezalaki te e la mamograhiqe oyo pe ezalaki te ekoti na kati y hopitale digitalisatio ezalaki te ekoti na kati y hopitale e la numerisatio ekoti na kati opitale e badorte alifie basepeli bakosala mosala ndenge elongo parske bazwi motooy atie volonté politikue atie volonté le docter euh, jean paul zambe na administrater gestionnaire mama na biso lumumba balakisi chef de l etat ete bato oy otou baleki na mama emo bazaki ma, bavantie e mosala ebandi kosalama kitoko e to kosenga na mokonzi ya mboka nouveau batema ya mamaemo Que ce été le docteur Jean-Paul Nzambi a géré. Et tu as paix à peine à mon Dieu. Dans la volonté, tu mérité frais de fonctionnement. Pourquoi tu as fait le frais de fonctionnement? Il y a des cas malades qui sont en mon Mais tu as fait le temps mon Parce que tu as respecter la gratuité de la maternité. Dans mon acquis, a ourk tokosengela mama yemo frei de onctionemet arske ya dekayaka na mamayemo bayi na ebembe moto batuti babwaki ba so ba e ye ata aspirine basombeli ye te soki hopital eza na frai de onctionnemet bakozala na farmaci bakisi ebele meke ekotondola kati ya mama emo eka ya bongo ye avan to identifie fami na ye batraite a parce qu'il y a des médicaments parce que notre pharmacie il y a maman et moi, ça a déjà plaît. parce que frais de fonctionnement est coté et en absence il y a frais de fonctionnement parce que ça a limité j'ai fait l'appel au chef de l'état Félix Antoine Sekulu ça demande du moyen Je mon kotiamoka contact dossier à maman Comment commenthôpital amuner barozal fonctionnement j'ai fait encore appel non. Son excellence, monsieur le ministre de Santé. Papa Roger Kamba. On appelle appeler Papa. Papa Roger Kamba. et eh, Papa Roger Kamba, alors même dans 4 cabinet, il faut aller tête. Il y a bien. Il y a battoïde qui bien Information comme ça. Papa Roger Kamba, toi là, financement. N'a pas de mama.

lelo baasha ya senapi baaamkali bamar esila bamokulu ya senapi o bato batamgola oyo tokofutama te parseke dj ya senapi atye ordre na kati ya snapi